Ozo ke lola le langa pembe na papa oza complet. O sukole lenga ye. Sukola nzoto bien. Lelo na ngina unalo bela bana na ngoba zaka na ba poitrine ya minene. Ata yon mtoza na poitrine ya minene te. Bo sala, bo sala ka tension. Omoni na se na biso ya awa ya mabeli na biso awa. Ife ko tombo la ka yango, ko soko la ka yango. Parce que soko za yamba ya tolo ya poitrine ya minene bana na nga ebinisa solo. Et tia kaba pota. Boebi pourquoi ya kaba pota? Ezala ka inidite. Na ba chaleur. Atoza mouté, atola mouké, tombolaka, le kisaga, tango silisi, séché bien et kauka. Skop batte, atolo minene, mingi ba kausaka na awate. Maya ne kotika la, ozui soutien au lati, chaleur à soutien, chaleur à elamba, yango tia rabino ba pota. Boye ba toujours kwa entretenir. Tango silisi ko soukola, ozui ouile a kokoti, toi ta ouile avoka oyo. O le kisi kuna na se. O tiango pezabe o masse poitrine na yo ki toko mama. O ba nomona poitrine nezo nginga kabwe. Bana nanga. Bwe ba kozwa soya nzoto na bino. Bo landa kate o ba lobi na ba lobiene. Awe zande mama na bino. Azo pesa bino tu zo bima na katia libu muna e. Gratuit richesse. Likabo nzambe ati na katia nanga nazo kabola na bino. Mwasi okoza la webi nyoso ya ndaku ozam oye otosaka mobali na yo olambe la kayi kitoko metanke kuna na nzoto na weza propreté papa ko pakata mbango po bango za na bango ba to raison mobali azanga ka raison te mobali aluka kama makamba makamula mweza ka bango za ka ba problème la atazo ke bi ko lamba maiga sikuna mama mwezo sima tesko nga sana nga ni luka aluka place ni na ko luka ba raison na ema ozwati. Yo zala blende kale. Okipe la kaye banana ye. Okipe la kaye ndaku na ye. Oproteja ka nyoso ya ye. Yo zala ka mwasi ya bavaler. Ata buwana ye libana tango bako mona yo. Madame na ye. Ba banga yo. Po o degaje aspe moko ya. Ato wa mwase ya mkuse yo kwa mama amino na omibu ye. Mwase ya mbunzu. So ki ba mwone fe ba banga yo moi ça quoi ça la mbunzu yo na ba banga yo po ba mona spe vandi moi c'est azo mire azo se respecter moi c'est za o po ya nzoto ne zomi e loba po ya nzoto amute lobaka la personnalité amute gangaka pe ba to buzoba mona peza wa amute buzoba e lobaka pe en tout cas le lo mama na bino ayeko conseiller bino bo landa maloba mama bo prêter mato gauche droite était awa. Ici chez vous, ah ouais, ils ont déjà pas na bino.